Bandeko babolingo. Oye biente mbato mosusu. Baza komona neti kokoma na porto nde lingi kolakisa ete. Koyeba mingi. Me, lokola bazali kolinga kosala neti bayebi mingi. Balingi pe ko apprendre te po bakoma na esika oyo bango bazali kolakisa ete neti bayebi mingi. Pwete koyeba na bango bango bazali kokanisa bayebi mingi. Liboso ya mokili ezali kolakisa ete bayebi mingi te. Bandeko po na nini? Bandeko yebi ete mikolo elekaka nakendaka mokolo mosusu kosala mwa bashar na ngai koluka mwa babiloko na Belgique kuna na Bruxelles na matonge nasomba mwa bapondu banini mpo naye kosala provision. Bandeko sikoyo esalaki ete ifale mpe na profite nakonta na cabine moko kote kaka ya Hermen Kaba oui. Nalami bon na konta na kabine wana po ezalaki vers ba 11h. Na konti na kabine po na luka pe moyena na benga. Eloko ekamwisinga bandeko. Ba peuple congolais ba diaspora congolaise bofungola matoyi. Po totala ete bato mosusu. Ndenge modelo bazali kozwela lito yo na ebite soki bazali kozwela yango ndenge nini. Bandeko, congolais na kati ya kabine. Tozalaki kaka kabino esika nga nazalaki donc ye pa zalaki na oyo mosusu me azali koloba makasi awa aza koderanger meme na ngai moto nazali na pembeni boyoka makambo nini eleki na kati bandeko mwana mobali wana azali komenga bandeko na ye na Congo aza kosolola na mama na ye ah me mama mbongo wana wa mosusu natindeki bosala bamakambo wana ba apa na wikaka ah mama taka sikoyo foseptiko wana esi etondi. Po makambo yo moto azali koloba na Kinshasa nazoyoka te nazoyoka nga ndenge yazoloba. Apres ye moment donné aye kosala erreur atie volume aza koloba nini alobi me mama foseptiko wana etondi kaka siko natindelaki bino mbongo kala te. Apres bato ya Kinshasa bayebisie balobi me ndenge ezali wana foseptiko etondi boye paretil na lopango yango ezalaki na ba balokatere baza na lopango moko batiatia balokatere balobika yano balokatere wana tala kaka ndenge bazosalela pe toilette mbongo ya malonga mpe baza kofuta te fendi mwa bino moko boyebi kaka bato ya Kinshasa ata makambo ezali bongo te balukaka kaka kokomisa yango grave po bato mpoto babimisa ifotinda mbongo wana eloko ekamwisinga mbala ya liboso bandeko mwana mobali wana aza na porto na Congo te. Bandeko bofungola matoyi nalobi bien mwana mobali wana azalaki na Congo te me azali na kati ya poto na Bruxelles na Belgique boyoka ide na ye alobi boye omoni mama oyo nyonso te ezali kaka foti na bino ntango biso tolobaka te botelema botelema mpo bosala lite ke mwana ndeke wana alongwa na pouvoir ebongo bino bokoma bie bolingaka te tala siko na makambo ya bafose eptique ndenge eza kosala boye. Eske mboke zala kabongo bandeko. Nga siko nazali komi tuna. Bakongole niyo sotu oyo bozali na poto nazali komi tuna. Boyo kana likambo oyo. Moto alobi boye. Mama, omoni tango te lobaga bino nge. Bo tele ma bo suse suleve kuna na Congo. Bo linga gate. Sengi bo zala kiko sala bo tele magi bandakala. Ke prezidana na akei. Ke makambo niyo so linga go zala te. Nde lingango banda kobenga benga nga boye te po ntango nyonso natindaka mbongo ya bafo septique banini nde makambo te lingango ezala bien bandeko ngai sikoyo mama ozali mama ya zoba oyo bato basi bapesa ngai yango comme cadeau nazali kotuna na bato ya mayele boyebisa ngai rapport nini ezali na fo septique ya bato oyo na lopango na bango na Congo etondi oyo bango moko bato ya famille bazali kosalela soki mpe na bavoisin na balokatere na lopango na bango na guvernema ya Congo to Joseph Kabila rapport nini ezali na guvernema ya Congo na fo septiko etondi na lopango ya bato bango moko yoka ide ya mwana poto soki molongolaki moto wana na pouvoir depuis kala basituation elingaki ezala te a bandeko nakoloba ete soki Joseph Kabila akei azali suli na pouvoir te meme bafo septika bateko banda kotanda te
Bonjour, mon ma raisonnement est bon et à poto bandeko. Mon colonne, mon aoka qui vertige n'a l'inga qui n'a quoi. En télépé, mon bali comme binga et mon bali, elle a tipé la lunette et à tatipé la zéro faute. Ah, la tipé la moi, à la tipé qui togo. On se moula que mon bali y est un gambé, mon bali mène à moutou. Ma cabana au canisan déco. Et qu'on qui m'aime, qu'on bébé ça, génération à ma génération à ma congolais bandeko. Est-ce que les cambo faux sceptiques na yo? Etondi na daku. Kuna na Congo faux sceptique ya famille na yo etondi. Ezo na rapport nini na ke kabila akende pointe makambo ale ko magali susute. Est-ce que bino mosimo mona ite na mokili yo? President moko ya mokili balongoli na mokonzi. Après population na mboka wana ba faux sceptique na bango ezo ko tonda li susute. Ezalaka wana nyoso ezali kaka ignorance bandeko. Ignorance. Donc bato masusu bazali ko sala kaka lit tika kaka basala po ete bazali ko landa kaka mouvement tokende webi eloko nini ba ezali ko sala bato po ete bato mingi ko na poto bazali ko se retrouver li susu te tellement bato ebele bazali na ba facture ya ba problème ba telephone ba facture ya ba ndako ba mosusu ba perte li bango ba courant ba mingi bazali ko kokate me bandeko. Ata kutu bolingi kobenga bato ba kolabo. Bota la gape realite ya makambo. Po soki biso ba kongole tozali ko sala lit po na mboka. Me a un moment donné pe to vandi toza ko komi tuna to lobi bon. Lit ango pe to banda ko sala ango banda kala. Tango nyo so tuka ka to lobaga 8 millions de mort. Tango nyo suka ka ba femme violée banin. Me biso moko pe bato ango to vandi awa. Toza la gaga ni songo ngoyongo radio mbuka lokuta eh bosa la ba cotisation pona avancement ya radio bozango pesa bango bambongo bozango pomper bozango pesa bambongo na l'entretemps bango bazango zo bambongo ebele tele ndenge bazali kosala ba folie na Bruxelles to lobi te bambongo wana nyo so tu ya pareco e kendenge ko kwa na Belgique na Bruxelles tozala ba information précise chingi molingi bandeko. Bonze la kaka bokomona toko bombarder kalate. Bambongo wana bango bazali kozola ngo bazango sala na bango ba faire ezali ko kamusa bandeko. Allo mokolo moko pete toyokake ata bato wana oba opposant basali conteneur mobimba ya bakisi matrindeli ba femme violée. Mais bato bango bazali ko incriminer na kolobete tongo beta bino moyo par exemple we rason to monangi quand même we rason akenda quand même na est ya Congo akei kuna akute na ba mama na apesi pe mwa muke oya memela ki bango. Mais bino kutu bozali na poto mo pesa elo kote tanka balokuta on to zana 25 000 tonnes ya ba arme boye ba mama violé bango siko bandeko. Likambo ezali simple moto ya mayila ko comprendre omoni ko ezali biloko misato oyo batikali nango bazali kolia ba peuple congolais mbongo pona nini pointe makambo ya ba chek ezango simba lisusu te tango ba ekimaka mbala ya liboso bandeko tango ba mobutiste oyo bakimaka mbala ya liboso tozanga oyebisa bino makambo ya solo tango bakimaka tango bayeya na poto ezalaka meme na klik ya bana ya bakonzi. Oye ba yaka na ba system mongo bo. Ah toza na mbongo mongo bo e ba nini ba mbongo wale ba kofi ko lieli ya batu ba mbongo. Makambo yango kenda meme ti na tribunal. Ah kuna la Belgique bo ebi yango. Po ye tongo tanga pe ba kombo ya batu wana te bino mongo bo ebi. Ba bandagi na ba skrokeri wana. Ba misusu ba kena nzele ya ba shek. Ba misusu pe ba meti ba prison. Kaka na Bruxelles wana. Ba zanagi nani bana ya kaka ya ba konziyo ya tango ya Deuxième République. Ndenge kaka tolobaka lokola bamesanisaki bango na makambo ya kozwa mbongo facilement na poto bazokoka te baye na systeme ya escroquerie. Lokola bamoni ete systeme ya escroquerie na bashekula ezosimba te na makambo ebelebele ezosimba te baye sikoyo kosala vrai systeme ya kitoko oyo moto ti lelo aza kokomprendre bango te systeme ya baradio na bango oyo bakreye. Na kati na baradio bakreye baza kolia bato na kati na biloko misatu bandeko. Ba femme violée 8 millions de morts na Joseph Kabila mopaya to Rwanda
biloko wana misato nde yango nde bazali koliela ba peuple congolais to ba diaspora congolaise mbongo ana na poto bato mingi pe bazali kaka ble bazali koloba ete bazali kobunda mpona mboka soki ntango mosusu olingi ofungola miso bandeko tala bato yango baza na tekniki moko ya kosakana te bakrea bato mobimba oyo bazali kaka wana mpona kolobela kaka likambo ya bafemme viole kolakisanga na bafoto ezali batekniki na bango ndenge nini bakoki kozwela bato kolakisanga bafoto bandeko likambo mosusu ekamwisa biso bato oyo kaka ndenge na makambo na bango ya lokuta basi baprojecte bafoto mosusu me bafoto oyo ntango baprojecte eza baimage moko ezalaka ya basudane makambo wana esalamaka na sudi ya sudan me bango balobi ete esalamaki na ese ya congo omoni yango nde ya na makambo mosusu bandeko soki ozali moto ya mayele olobi ke yo moko ozali na poto banda kosala barecherche kokota kota kotunaka tunaka bokomona ete bamakambo mingi oyo bakongole oyo bazali koloba ezali ata na nzela te ezali na sens te mingi bazali kobakisa bamasolo ya lokuta soki mpo tuni bango bilan oyo ya 8 million de mort basalaki yango wapi balakisa statistike oyo epesaki bilan ya 8 million de mort bandeko etikala kokomama esika moko te meme oni akoma likambo ya 8 million de mort te ezali kaka bamakambo ya debouche ya loreille oyo bato bazali kokoma apareko akoma na banini na bango bazali kokomakoma me statistique ntango yaki kosalama babelge bango moko bakitaki na este bakomi kotunatuna kolandela bandeko epesaki basan e kelke mille alors boyebisa biso 8 million de moro bango balobaka babimisela yango wapi oyo nyonso bastratégie ya ngwanda omoni bandeko bisoko ata bafingi biso bazoba ata balobi ete mama ozali zoba likambo te soki nzambe azali komona makambo ngai mama ozali nazali koloba soki ezali mpenza ya solo ezali na nzela nzambe akolongisa ngai ata ndele bomoni ndenge bozali kozwa bato mosusu oyo bazali kofinga bato babetise banini n'importe quoi bato lokola baboketi monoko supu oyo bozwaki mokolo mosusu lokola baboyaki ete concert ya weraso concert ya weraso nebeta ale bozwi bomemi ye na mapeka me ngai nalobaka yango touta mokolo ezali oyo nzambe akotombola biso bajournaliste ya radio zumel mil pe makambo ya oyo biso tolobaka un jour bakokoma yango quelque part mpona kofelicite biso tolobaki tokolemba te ata bato mibale bayoki biso essentiel message na biso ekende ata moto moko essentiel message ekende me esengo na biso ezali kaka ndenge bana ya congo kuna na kinshasa mpe na bamboka baregion nzinganzinga basi babandi koyokayoka biso mpe bazali kofelicite biso esengo na biso ezali kaka wana tokobanda kaka koloba tokolemba te me suka na biso lokola toyebi ete tozali na kati na verité tokolonga kaka papa roger napesi yo maloba.